Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na banda na biso. Voilà, salut, bonjour, bonsoir, la grande famille. Et qu'on dépend de la herbe, boyamba vidéo, na biso na banda kuna bino, boyamba ba shalom, nangai, famille libota, boyamba ba bonjour, ba bonsoir. Voilà. La grande famille Kota a aimé partager. Ceux qui zamba la liboso, s'il te plaît, naza ko sengayo, au s'abonner, au kozala vraiment dessus te. Voilà. Ezanga wabino BBC, Mpoi TV, la grande famille, na bino na moi li solo mukie to solo la. O ezo s'est passé na Madjabou Talent saison 2. Puis nous sommes que non saison 2 ezo s'est passé na poto. Alors c'est-à-dire Madjabou Talent ba jija ki bon ba me mapé Madjabou na poto. Maintenant moi je me demande est-ce que ba réfléchissa qui bien ya ko mema compétition wana na poto na bana na biso ya ba wesh makambo ijali. Je crois wana eza ba juge na biso pasteur Mike, Deborah Lukalu, la sœur Mboui, Sandra Mboui na Rosny. Alors moi na mobali oyo comme na eza Anthony biso nyonso toyebi Anthony aza pe moko oyo azo sala aza na compétition malheureusement a déposé il y a Arapaka vraiment aza ce qui a Côte d'Ivoire nazo ebate. Mais il n'est pas congolais. À ce que je sache, il n'est pas congolais. Voilà, bandeko, na ebité. Ngana mituni kaka. Est-ce que Madjabou Talent, il avait bien réfléchi, il y a comme ma compétition na poto. Parce que, comme on dirait, troisième personne, na bana oba lekaki, na ba vote ou encore ko prester pour ba pour na bango ndenge zalaka ba yellow carte jaune, vert, orange ba bleu oignon swana. Parce que na moni 3 au moins 4 bato baleka ki na Madjabou bazo pesa ba témoignage ya biante. Anthony Oyo a prestaki dimanche passé, Dieu merci, azaki écarté te, aleka ki na ba vote et durant la semaine lobby asali nini, asali vidéo pour na koloba keno a se retirer na Madjabou Talent suite ni ya makambo ebele ezo le kakuna oye et se pélicité il faut arrêter à se retirer le plus vite que possible. Mais ekozalande bien confirmé dimanche. Mais il est déjà à sa côté ici à ça s'écarter. Maintenant on a zomi tuna est-ce que Madjabou Talent a réfléchi ça qui bien parce que na moni ke non bana na bis bana ya poto oyo bana oyo ya ba wesh oyo bazana bilobela moko donc kuna peut-être oyo ya Congo ba vanda ki kimia peut-être na ba makambo ebele o ba monaki je sais pas to landa nanu audio oyo ya ndeko na biso bien ya mwana oyo Anthony alobi pona Madjabou pourquoi a se retirer, c'est-à-dire que non makambu et jali. La grande famille beau aimer beau partager tozo solo la kaka to solo la. Est-ce que Madjabou a réfléchi ça qui parce que bana poto yo baza quoi bana Congo te baza bana ya Congo te parce que baza prépé à ko bebi sa réputation ya Madjabou Talent. Musique eza moyena chango ezate musique eza a lobby a accompagné malobane na musique alors pour que YouTube a katangai vidéo te il y a pas moyen ya ko cha maloba yango alors ponae a lobby que non il se passe beaucoup de trucs na Madjabou Talent oyo eza vraiment bien te azana respect ya Kolo
Madjabou azana respect ya basali ya Nzambe, azana respect ya équipe nyonso, mais il se passe quelque chose oyo eza ya bien te et sali que non a se retirer et kozala officialisé ou encore bako lobela public les dimanches. Makambo jali. Maintenant les gens babandi ko tuna. Toi oye kaka olobi bongo loba bien. Est-ce que baluka ki yo deux fois? Hey, Congolais. Bandi ko ça fait mal hein. Pona ngai na mona ki susu ndeko mwasi mususu kaka aleka ki pe na Madjabou. Ka ya poto. Ya eko dévoiler bon biso to yeba ki na biso te hein. To bandaki makambo kolanda Madjabou na Congo. Aye koloba ke non tant tozo tinda ba vidéo po bandi ma vidéo na yo po ozala pe enregistrer il faut ko futa $10 ce qui 10 euros donc abimisi ba babiloko moko boya lobby vraiment ezaki vraiment propreté maintenant pona nga na ye ko juger Madjabou te mais ndenge na moneli bana oya poto oyoyo est-ce que ba retomber et kozala bien na bana ya poto. Bandeko boy aimez vous partager s'il vous plaît tozo solo là. Alors Anthony pour lui alobi que non il se passe tellement de choses oyo eza bien te. Alobi que non manière oyo makambo ezo leka kuna ye a préféré à se retirer. Sikoyo eza nini ye? Albi akoki kozala hypocrite te makambu ndenge salemaka ezala na manière o makambu esalemaka mais manière o ya moni kuna na Madjabou talent a préféré ko se retirer. C'est quoi eza manière nini? Juste une question. Eza manière nini? Bato musu balobi Madjabou talent a réfléchi ça qui bien te komi ma penza Madjabou talent na nani na poto na sens que non ba na poto ba wesh oyo ba wesh ça pelaga o mata ba na biso a Congo e ba moni makabu ba vandika kimia ba oloba te mais ba oyo ba attaquant mais bon tokoki koloba te que Madjabou talent tango a bandi compétition a bimisi makambwana ya ba compétition à Madjabou et tout je sais que non abana qui peut ko s'attendre pe na ba retour hein? Alors Tokyo lo bate ke Madjabou talent ndenge zawana bakozwa kaka ba rose ou encore ba obetela ka bango maboko non critique pe ezala biso no sto mona ki de binango critique ezala ki communauté salaki par tous les moyens koko isa Madjabou communauté salaki par tous les moyens ko salir ba juge oyo pe ba juge ou encore ba avocat so ba avocat lisusu banani ba juge oui ba juge ba ndezaki banani yango ba juriste banani yango lisusu ba pasteur Mike Rosny et tout ti ba keneki tina ko toucher pasteur Mike ba suspenda qui est la sœur Deborah Lukalu vidéo ya mobali na ekobima donc c'était pas vraiment facile pour na Madjabou et télémanding télémiboué et voilà Anthony et donc dimanche oyo nde peut-être bakopé ça news ou encore information akoloba ke non Anthony a se retiré pour na yé alobi il ne doit pas être hypocrite. Manière au makambo ezoleka kuna ezoleka eza na sans abiente il préfère se retirer. Sikoloba kape manière ango azoloba manière ango te. Alobi très bien que non il se passe tellement beaucoup de choses oyo eza vraiment na principe ya royaume du ciel te. Boyoki bandeko. Oh maloba na zoloba, c'est ce que le monsieur a dit. Il n'y a pas moyen na koti sango parce que azoloba a accompagné maloba na moi musique. Biso nyo soto yebi ke no YouTube aza mutute.
tant on a kocha musique wana son wana ba okatelanga ko bloquer nga vidéo encore pe ba botolinga monétisation na oti kozala na punition à 4 mois waouh. Alors pour lui il a bien dit akoki kozala hypocrite bref parce que makambo ezoleka kuna ba principe ezoleka kuna eza vraiment lié na royaume de cieux te, il préfère se retirer. Ndeko mabe naoki mabe makasi naoki mabe ya koloba keno le monsieur il a au moins eu le courage ya koloba keno il se passe tellement de choses na compétition wana o eza vraiment na accord na royaume de cieux te. Eh Nzambe na bon moi. Bon, attendons voir, hein. To éviter, mais ça net inga na qui m'a bé. Est-ce que Anthony il a bien réfléchi à kobima pona koya koloba? Makambu nini ezoleka kuna o eza vraiment na accord na royaume de cieux te. Oye moko alobi Nzambe na ngai nako juger majabu te navandi na majabu te nakota na compétition te nayebi na nga pe eloko moko te eza compétition eyeli biso na Congo biso lokwa tozala biso na Afrique du Sud tozala na biso kaka totalaka ba télévision kotalaka talaka majabu tokoma na biso ba esclave akolandaka majabu chaque dimanche tozolanda alors naoki oloba keno toza ba amoureux ya majabu toki oloba bongo tolandaka majabu et tout. Mais lorsque tout le monde, parce que dans ma compétition oh ya poto il y a deux gars bazaka mibale Anthony na mususu wana kombo na ekiminga aleka ki pe na concert à papa ya pasteur Mike nani dimanche bango ndi bazaki vraiment ba rappeur mais il n'est pas congolais. Il faut savoir que non oh ya za congolais te oh rappeur mususu wana tikali nda za congolais mais yé a lobby très bien que non je dois pas être hypo. Je ne dois pas être hypo. Yakoloba que il se passe vraiment makamoko le kakuna o eza vraiment na principe ou encore na nani ya royaume de cieux te Nzambe na bon moi. Majabu talent. Bino na moni on dirait poto na bokenda ki komema compétition na bino kuna. C'est comme si vision na bino. Bote pas ki parce que bana na boke ko toucher a poto bana ba wesh oyo. Hey. Yeah. C'est grave, hein? Bato mususu balobi loba kaka vérité balingi balia yo. Hein? Bon, parfois il faut aussi couper sans Nzambe merci, hein? Soki tolobi toza la vraie. Lelo peut-être elonginae kozala peut-être public. Tokyo loba keno azupe visibilité à partir à Majabu. Pona ngai ata que non ata amona ki que non mabe moko bo il fallait kaka a se retirer na kimia hein na kimia parce que yo moko olobi que non ba principe o ezoleka kuna eza vraiment na nani ya royaume de cieux. Maintenant pourquoi obima o ya ko dévoiler? Est-ce que tangu bino bokenda ki kuna yango na lobaka bandeko dans la vie ou encore na monde dalelo kolinga ko sala eloko kaka na sentiment te tuna Nzambe na yo Seigneur. Est-ce que ngana ko kende kuna soki Nzamba fo alobi ke non kende OK it soki o mi kende la ki yo moko déjà o moni ke no principe Nzambe te eza kuna te o mi dongoli yo moko babengani yo te yo moko se retirer bien avant mais bima vanda kimia protéger peut-être nani na yo mi batela nani ako alobi ye moko alobi ke non peut-être batu ba comprendre ngai te batu pe ba kondima ngai te mais na oki kozana nga hypocrite alobi bongo. Je sais qu'il y aura des gens au bakondima ngai te batu mususu bako traiter nga pona mutu mususu so ipendenge nini et tout mais je ne dois pas être hypocrite parce que il se passe vraiment
ba makambo moko kuna ba principe eza kuna eza vraiment accord eza kuna eza ba nani soki ba accord ba principe eza kuna eza na accord na royaume de cieux te et azoloba kaka oyo a ressentaki kuna o esali ke non a se retirer makambo ejari. Bon, alobi na epe bien bandeko, alobi très bien que non, Madjabou, eza idée moko ya bien, eza loyal, mais eza na façon oyo, il fallait ba sale la makambwango. Hey, Jésus de Christ de Nazareth. C'est comme makambwango eza nini? Lorsque alobi bien que eza na accord na royaume de cieux te. Lorsque mutu alobi bongo, c'est-à-dire il y a donc pardon bati. Biton batu boya olobi sa batu. Mais Anthony s'il te plaît, il te fallait seulement quitter na kimia. Quand nengo zaki osolobi ke non olaki na ke non na longwe na ngai parce que ba principe eza awa eza vraiment na accord ya royaume de cieux te, alors moi je me retire. Eza la secret na yo moko. Eza la secret na yo moko ya lobi ke non yaza na ye mwana nzambe asambelaka. Madjabou eza idée moko ya bien et effectivement eza idée moko eutaki pa nzambe mais il y a toujours moyen à kosali la makambo. Donc manière à kosali la makambo. C'est-à-dire que non, manière oyo Madjabou azo sali la makambo, eza bien te, ba principe na bango eza bien te, makambo ezo le kakuna eza na nini moko na royaume de cieux te. Madjabou talent. Est-ce que vous avez bien réfléchi? Bato bako sambwisa bino bien eza bana oyo ba wesh kuna boke kosa la compétition. Nzambe na bon moy. Alors na bandeko o batikali ba bonne chance na bango. Ba bonne chance na bango Balobi bana Congo baza ba yuma ba moni ba makambo na ba mi fandisi kaka kimia nie. Bana poto bana ba wesh nde bako sambwisa Madjabou bien. Oh déjà bandi. Dimanche total qui ayembaki. Ka lobi lundi a se retirer na ye. Po na ye ba principe wana eza eza ba principe nini yango? Mwana mi batela silama. Franchement silama. Silama. Eza babiloko mususu ki ko pointer droite attaque non ko ya peut-être pour na koloba vérité, balobi que non toute vérité n'est pas bonne à dire Si te retires. Oyebi peut-être tant au se retire. Dans le balangé belé pardon. La grande famille beau aimer beau partager. C'était juste ça j'ai voulu partager avec vous parce que na minute c'est Madjabou qui gagne, c'est Madjabou qui domine. Madjabou, concert, Madjabou. Batu babanjo bima pona kwa ko détruire Madjabou. Makambo ebele il paraîtrait ndenge lobi, makambo ebele eza respecté kuna te. Makambo ebele eza respecté kuna te. Yazaki na team ya nani ya Rosny, yazaki na team ya Rosny et alobi ke non ba limite na ye akokaki susu ko continuer te encore ko supporter te o nyonso abandai komona yango esali ke non il a préféré ki ko se retirer. Ngai question nange za kaka moko. Est-ce que le monsieur il a bien réfléchi à kobima pona koya koloba babiloko nyonso azoloba? Na suka nango opesi merci na Madjabou talent opesi merci na la team na ye ya Rosny opesi merci na Rosny et tout bana bosilama bana bosilama
Encore le monsieur pas qui montre quoi agitation. Dès le premier jour, on a déjà une agitation. Jour à yaka koyemba na agitation. Bandeko, là où il y a de bateaux, là où il y a le monde, il y a toujours des problèmes. Donc place Karabatou Bazar, makambo ezanga ate. Ate église o nga nazo kota bandeko, il y a toujours des problèmes. Bien ya otali boyo lobi Seigneur. Natik église to na sala ndenge nini. Mais ce que otali olobi ke non na oya po na nzambe na nga ta mutu azote ya biso oyo aza mutu aza na mai na makila lokola nga na vandi. Eza question koloba ke no bozwa bango nyonso wana ba ezala pasteur oyo wana ezala mwasi na ye ezala ba judge ba juge nyonso wana baza batu. Ba nyonso équipe nyonso baza batu. Bo s'attendre te ke non baza ba nzambe ou pesendeni non. Nde erreur tozala nango ya liboso yango wana. Pasteur a occupé kolobelo mabebo yo simbi mutu. Tango kobimo koloba est-ce que ça pasteur ya solo? Bandeko, c'est au moins ça. Anthony a libéré à se retirer na Madjabou Talent. Voilà, tokutani bandeko bo aimé beau partager. Bisous, bye. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais, tous à la fière, Yakoza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Banda na Biso.